呀，我的手，我的心头，你心了，我的手狗，你心了，你是我，我的错，你了。Balobi nini? Bango zala kaka ndako. Bazongi susu na ndako. Ngai yeba te ngai sala nini. Ah, pasta, pasta. Hmm? Yo moko okoki koyeba te ke non temps oyo fallait mpo oyo na ntango ya corona hein pasteur sikoyo bo ngai yeba ke ngai eza pasteur aristote asumani ye loba ngai ya mpo ngai prêche a sikoyo ngai sala nini yango ozala mabe ngai te Pasteur Aristote Asumani wana oza koloba wana na molongani na ye mama Merline Asumani oza komona bazalaka mingi mingi na mama Mami Mafuani azali mutu munene apesa yo conseil oza komona balobi na bino koya na ntango ya corona te sikoyo oye awa na ntango ya corona bato bakanisi ke yo nde moto owuti na corona na Chine oye nango awa tande bapanzi biso eglise Yango osala ngai soni ngai telema kaka bo biso telemisa pasteur uta peke ye teya awa bato nyonso eglise bango kima oh, ah, ye na corona osamona yango osala ngai pasi sikoyo ngai zonga ndenge nini toteya bato comme ça toluka ata mwa 1 1 1 1 ozonga na signe sikoyo ngai te yango ndenge nini Toteya toluka esika moko totelemi lokola bato basala bongo na eglise te, toluki kaka esika moko totelemi kaka na kibeno fala toza koteya kaka bongo mpo bayoka kaka mateya. Oza komona bazali ebele eh. Biso tozatambola kaka balabala. Kotambola na balabala te, me totelemi esika moko boye toza koteya. Oza komona bazali ebele ba Brian Ndongala na France. Oyo evanda na France wana. Na France. Ye yokaki ngai ezala teya balabala ye sepela. Akosepela mpo amoni ke eglise bapanzi yango. Ta bakiti ndenge etikali ta eglise bapanzi yango. Kasi biso kenda. Ah, papa pe. Mia, wadi shanda. Pasteur yeyo awuti Chine. Mia, wadi kinto wa, wadi shisho. Aye, po tobongola mitema bana na Nzambe. Mia ni kanda, wadi kudu, ashadi shinda. Bandeko na ngai, oh. fin du monde ekomi pembeni. Mia chidu wa, gadi shundo. Toza koyeba te tozokende wapi na mokili yango. Miadia, tadi sumbo, kodi tundalo. Bible ezoloba na biso, yoka liloba ya Nzambe. Miadi shandia, odi koto. Mokolo ya suka, liloba ya Nzambe wana ekosunga yo. Miadia, odi shuwa, kadi shindia, kadi shuwa. Bandeko, ngai azalaki na mwasi nanga komela ye Funikosi. Miadi shuwa, kadi kinta. Toboti mwana. Miadi shinda, odi shuwa. Mwana wana komela ye Raisa. Mia, miadi soko, miadi shuwa. Bandeko na ngai, Raisa alali na pongi. Milita wodi kinda chuwa. Oyo nazobetela bino ezali histoire vraie ya makambo Nzambe asalila nga. Mia ni sanda wadi koto. Raisa alali na pongi. Shenichiwa wadi kinda so. Aza kolota ndoto. Mia tani so madi koto. Na se ya ndoto wana azwi fiancé. Milita wadi kinda ni so. Kaka na se ya pongi, fiancé wana ye afuti ba droit ya libala. Nya sani koluo. Babalani na mobali wana kaka na se ya pongi. Nya ni sowa kadi sowa cha. Libala penza pilo pilo na se ya pongi. Mini sando kodi sowa. Bandeko na ngai na se ya pongi wana Raisa azwi zemi. Miadi kea tawo kodi sowa ngadi sowa. Tangu Raisa azwi zemi, zemi kokaka 9 mois te ikoki. Mia ni sando wa kadi sowa. Raisa akei na hôpital ke kubota. Midi sowa kadi shinda kodi. Akomi na hôpital 9 mois ya zemi ake kobota eh papa na ngai Trump alingi yo mingi mia lisowa kodi sundu wadio ntango ake kobota ba femme sage bayebisi ye Raisa pusa mwana mia disiwa kindolo Raisa aza kokemba aza kokemba mia disiwa gai Raisa aza kokemba Mia disowa kata nzoka Raisa abosanaki alalaki na mposa kosumba Mia di kinta wadi sadi wa kunda oyo aza kotia wana aza kobota te aza kosumba na mbeto Mia sadi siwo mwana na ngai azoka Jeremi aye kolamusa ye Mia tanika soduwa ye Raisa lamuka oza kosumba na mbeto Mia di kinta wadi siwo namoni ke ezali bataki ya diable Mia di sindo ezali bataki ya diable Mia wadi kado sadi bandeko na ngai nauti sini na ye eglise epanzani Mia sadi wa kado tungu mpo na makambo ya corona Mia di sia tangu wa kadi so bato tovandi boye na eglise bakanisi ke ngai moto na ye na corona lingi kolakisa nini ngai ndenge moza mona ngai boye nasambeli na bato ebele Mia di siwa kandida kado so babriere ndongala na kati ya france dollar c'est quoi Mia di kinta so wa so basolange mambi na kati ya france dollar c'est quoi Mia ni sa koto bandeko na ngai bondimela ngai nzambe azali na mokili oyo. Nzambe azali na mokili oyo. Nzambe azali le mystérieux. Ozomona Nzambe asali bikamwa. Ngai nawuti sini na ye awa na kati ya kipese ndenge mosu amona ngai awa. Yo ozomona lokola Edo Monise. Klebe wa. Bandeko na ngai. Midiya sawa kanisa. Nalasanga lisungi mbwa tika makelele. Ya wana konto wa sanda. Nzambe apambola bino moto nyonso atelemi katikati na esika oyo. Nyede siwo kanta. Oyo satan, oyo satan ozomona oyo. Nya kati wo. Milimo oyo napameli yango. Mikanta dia. Milimo na kombo na Yesu. Mikanta dia. Milimo na kombo na Yesu. Ya sato. Bandeko na ngai. Milio koso wa kantia. Ndako boza komona ngai boye, bomona kaka sinois te. Miri suwa konto suwa. Mais na sino ba refoule nga. Miri sinda koto wa. Nazali tuberculé. Ngai zala nani? Ye loba nini? Bandela oyo elobi kasi ngai naloba. Miri sinda wali kani santa. Nazali ndundu rate ya ba chinois. Yo zala loba nini? Nalobi ozali ndundu rate ya ba chinois et puis ozali tuberculé yango babengani yo na Chine. Peti yaka. Yaka ngai tuna yo. Ndundu ozala nini? Hein? Ye zala moto. Eh, yo mpe zala ndundu. Oh, nauti mutu boye ndundu. Siko bongo ngai zala ndundu mpo na nini? Oh, oza ndundu mpo eh, rate ba chinois, oza pene chinois te mais ndundu rate ba chinois. Et puis oza tuberculé, yango babengani yo. Tosololaki yango te. Ngai babengana ngai mpe te. Tosololaki yango na Frank Maison Grace na Luanda. Ayebisaki ngai. Mia, wali sinda, mia ni kanto. Nazali tuberculé, bandeko nanga bondimela nga. Kombo wana yango azala pesa ngai kanda. Kombo wana? Yo zala benga ngai tuberculé, ngai zala tuberculé. Yo yebi yango kutu tuberculé. Peti yaka. Tuberculé ezala nini? Maladi ya kati. Nini? Maladi ya kati. Ngai zala bela. Te. Yo zala loba ngai zala tiberi. Tukutia ndenge. Ngai te ya lisusu te. Ah? Ngai lakisa yo ke ngai sala kufa. Ah. Lelo mutu ye kabola te. Non, pasta. Yo zala awa. Non, non. Non. Nakondima eloko kosala te pasta. Nakondima eloko kosala wana te. Eloko olingi osala wana pasta. Etali ye wana. Etali ye wana. Bandeko, asala ye mpe tuberculé. Lelo bato bakoyeba esila nayebisa nayebisa bato ya poto. Eh, oyo mpe naza kokoka komo na ye. Ngai zala awa biso bunda. Bon, osala eloko nini? Ngai sala eloko te. Zela ngai lakisa. Sinon moko inspiré. Zela. Oza inspiré te. Bato ki maigrisi ngai luka mbongo yo finga ngai tubercule. Yo zela ngai lakisa. Oyala osala mpe na corona. Ngai zala nini? Na corona. Zela. Ngai lakisa yo ngai zala na corona. Osala ngai eloko te. Ngai lakisa. Osala ngai eloko te. Ozala wana. Ngai se mwana kipese. Bakuna moto oyo na ngai yo uti uti so uti si. Ngai se mwana kipese. Osala ngai eloko te. Yo zela. Tokobunda mpe biblique. Opesi nga pisome na pesi yo mate. Biso bunda nini? Biblique. Yo yeba sinto. Sinto ye nani? Ah. Ah, alotala kotala alotala komo koko na bango sinto. Maladi. Nga po koko machanga. Bino longa wa. Ngai bunda yo balaba awa. Yaka boye. Yaka boye. Pasteur. Pasteur, allez bien. Pasteur. Ngai loba awa. Mama. Ngai lemba. Pasteur. Pasteur. Ngai lemba. Yo zala manque ngai respect. Misu bato zala yo zala loba ngai zala tuberculé. Ona tuberculé mabe eza wapi? Eza maladi. Kasi yo mpe zala tuberculé. Naza tuberculé te yo na tuberculé. Babengani yo na sili mpo oza tuberculé yango ba refoulé yo. Tindimaka makambo kosala. Nalobi ya soko kia. Bino nyonso Congolais ezala mikroto. Mikroto nini? Ngai loba deja mikroto. Eh, bino mpe ba chinois, bino zala bikemfuni. Yango zala loba nini? Mikroto. Bikemfuni. Na poto pasteur yeyo eh, kuya ya pasteur auti si précisément ntango kaka akomi kipese place ya liboso akendaki na wenze chaque jour nayebisaki naoluka nini akoti wenze abima boye akonzi na asipe akutaki nango sine esili akenda koluka bandumba na kati ya wenze chaque jour en tout cas loba en tout cas bana ya poto oyo ezali message oyo pasteur aza kolanse epa na bino pasteur aza koloba. Nga mpe nakointerprete makambo pasteur akoloba. Hmm, pasteur. Mia, walisha kalishinto kalelo. Toza kolela na bino bana poto, bana diaspora. Melishinta walishinto wa kalisoto. Précisément na Brian Ndongala, mwana France ya solo. Melisha kalisoto. Solange Mambi, mwana France ya solo. Melishinta kodi wali kalisa. Et puis na Joe Kende, Joe Kende, mwana États-Unis, tu yebi ke bino oza en face na Chic Norris. Donc merci beaucoup toza kosenga ba appui na bino po pasteur a partir église mosusu. Melisha walishinta waliso. Euh, maison maison Gracia, hein, tumoni ya Frank na Luanda, ya ya soko tindela biso ata mbongo ya 10 ya nsima po totonga église ekolobela yo eloko te. 10 c'est quoi? Mia, nisaka kodi wa kalisoto. Et puis bino nyonso boyebi toyebi ke boza ebele toza kosenga nde lisungi epai na bino botindela biso mwa quelque chose. Mia, nisaka kodi suwa. Donc euh, Vincent, hein, chef, chef Vicente, Vicente Eduardo Mozuado, hein, na Portugal, chef. Toza kosenga bapui na yo mpenza. So otiki biso boye ndenge ozomona ye boye azali orphelin de père, hein, akufela azali orphelin de père, koko na ye mpe akufa, ndenge oza komona ye boye ye mpe kala mingi te ndenge akufa na ye. Donc soki bosungi biso te mwa pasi mingi ya. Mia, nisowa kadita mande tongolo. Donc bosunga biso vraiment quelque chose ekosala biso bien ya Edo Moniz Kipese News TV. Hein. Mama mami Mafueni, hein? Mama mama mami Mafuani, tumoni yo ozalaka mingi mingi na pasteur Aristote Molongani, pasteur Aristote Asumani Molongani ya mama Merlin Asumani. Hein? Mama moko alamba alamba. Mzango biloko na ye ebimaka na goût moko ata labi 1000 plats. Merci. Bana poto ngai pesa bino mbote. Ngai nzala pasteur ngai wuta Pekin. Bango benga ngai pasteur Ipima. Mais à part pasteur ngai zala maître. Eh, soki bino linga maître atangisaka na école moko eza awa na Sebco primaire. Ngai tangisa te ngai zala maître lakisa art martiaux. Ngai linga boye te. C'est bon maître. Ngai pesa bino mbote Briel Ndongala na France ngai sepela na yo Solange Mambi yo zala wana yo yeba ndenge sunga ba artiste. Joe Kende na Etats-Unis ngai yeba yo ntango biso tourne film na Chic Norris yo zala pembeni. Oh. Frank Maison Gracia Luanda ngai pesa yo mbote Vicente Eduardo Mozuando na Portugal ngai pesa yo mbote Mama Mami Mafuani ngai sepela ngai pesa yo mbote Mama Merlin Asumani Molongani ya Pasteur Aristote Asumani ngai pesa yo mbote. Bandeko ya poto oyo nakotika bino moko nakotika bino bongo te mwa eloko ya suka pasteur mpo na topanzana na bandeko ya poto. Eh, eloko moko ya pasi mpe ya mawa ekomelaki biso bandeko na nga ezalaki na mama moko pasteur asalelaki prière. Ntango pasteur asaleli abandi kobota te, pasteur asaleli ye prière ti lelo mama wana Nzambe asungi ye azwi mwana moko. Mama wana abuti azwi zemi. Ntango abuti boye bandeko, mwana wana abutami, ntango abutami kaka mwana akokisi 3 ans, mwana alobaka te. Ah, na ndako toza komituna, oh, ndenge nini mama aboti mwana akokisi deja 3 ans aza koloba te na ndenge nini? Alors que mwana deja 2 ans abandaka papa mama, mais ye 3 ans aza koloba te. Ah, bandeko tofanda boye, totaka mokolo moko boye, mwana aza koningisa monoko. Eh, mwana aza koningisa monoko, totala boye mwana alobi, okoko. Après une semaine, koko akufi. Ah! Sikoyo ye mwana yango azali prophète to azali nani? Koko akufi. Quelques semaines tovandi boye aza koloba mpe susu te. Mokolo moko tovandi kaka boye aza koningisa monoko. Monoko eza koningana, monoko eza koningana. Totala boye onoko. Ah! Quelques semaines noko akufi. Donc soki mwana atangi ye tokomusambela ndako. Ah Nzambe, mwana atanga kombo na ngai te. Atanga kombo na ngai te. Ah Nzambe na ngai, Nzambe alola. Mama Merveille Asumani, Mama Merline Asumani. Ah Nzambe atanga kombo na ngai te Nzambe. Ah eh, Brian Ndongala na France atanga kombo na ngai te. Eh, Mama Faloni Yongo ye ezala mwasi ya pembe ye ezala pesa éclairage kimpesi ngai pesa ye mbote esika ye ezala. Ah mama Faloni Yongo atanga kombo na ngai te. Mokolo moko totaka boye après une semaine mwana aza koningisa monoko. Ah, alingi eluba alingi eluba bandeko moto na moto nakoya na ye Nzambe asunga ngai Nzambe au nom de Jésus atanga kombo na ngai te Nzambe. Totala boye mwana atangi mbala moko o papa. Ah nzoka papa oyo akuta mwana wana ezalaki papa te normal ezalaki ngai domestique. Précisément après une semaine akufi. Bongo yo elamuka mpo na nini? Hein? Ngai linga buzoba te. Merci beaucoup bandeko.